Bonjour, bonjour dans Malandi News Arrêt Télévision. Bonjour, bandeko, ba Congolais, Congolaises, bandeko tomeli likambo ya Leketchou na Sarah Tola. Likambo ya Diego. Ndeko nanga Congolais, Congolaises. Nini oyo eza ko se passer? Tozo comprendre te internet na biso ba Congolais. Toujours buzoba, toujours ba insanité, toujours ba makambo ezanga tina. Leketchou panda oyo tomonaka eh, a se débrouillaka, a produire ba théâtre, asape ba émission na ye. Bandeko na nga nzoka aza vewe. Oh nzambe na bomoi. Tala ndenge ba vewe bazwi ampleur na kati ya réseaux sociaux, na kati ya ba YouTube. Tozoyeba te Leketchou nini. Bandeko na ngai nzoka Leketchou abimaki na Diego. Tosali ba enquête ya kotala est-ce que ya solo to lokuta. Bandeko na ngai aza ko confirmer pe ko assumer makambo aza koloba par rapport ya Diego. Bawelaka Diego, Sarah Tola na Leketchou Panda. Tala niveau tokomi na yango na mboka na biso loi wana ba voter nango te, mais bandeko na biso bosala yango. Okomona Sarah Tola osala ba mission azo chrétien. Nga na bulaki eza ba buzz, bandeko na bulaki eza ba buzz, tokolekisa na ba buzz. Nzoka eza ba buzz te, eza ba réalité oyo baza koyela. Lelo Leketchou aza kobima pe kofinga Sarah Tola pe koloba ba sanité moko nayebi te soki gouvernement congolais ekoki kolanda yango bameka kokanga makambo oyo parce que trop c'est trop. To voter nano loi te ya bato oyo ba vewe babanda kosala. Ti oza sola nie, oza sola se, eza sikoyo na nzoto na yo, mwasi mabe. Tala fille oyo Sarah, yo oloba na ngai ni penza. Eye la pétasse, la sale fille, la taboche, la dégueulasse. Aza dégueulasse, aza saleté, aza solo. Aza kele. Akotia ngai yo PD oyo, oui. J'assume alors. Bongo Afingi yo ye. PD. Oui. Oh. Ye asi afingi nga. Atuna mobali na yebi nga bien te. Ye na maki kobomba bomba trop parce que mwana ngai komi nango nazokoka na nga soki kobomba te. Yo ozofinga bato, est-ce que oyebi le passé ya mobali? No, po le passé te, pe le présent, pe le futur asalaka yango ti lelo. Sarah, na na 5 mois koyebisa yo te nga Leketchou. Vandisa mobali no apengele to wana, tuna ye bien, Diego. Tuna ye Leketchou akoyebisa yo qui je suis. Diego, totokana te, totokana te. Mais bagarre eza yo na mwasi na ye, pourquoi okotisa te? Nga nalobi te, ye afinga mosala oyo nga nasalaka. Parce que fois ye tuna mobali na ye, Diego ye, natuni yo, totokana te, totokana te. Oyo tosala lifio, ouh, kitoko penza. Oyo ofinga bato, osala moto oyo aza, ye mo asalaka makambo wana. Mobali na ye Diego. Wow. Yo ofinga mbanda, yo oyeba te, naza mbanda na yo, Sarah. Naza mbanda na yo. Toza ba mbanda, c'est normal po finga nga. Nga aza métisse. Nga aza pe elengi. Yo Sarah, yo oza elengi te. Na oza inte, yo sala ngo. Yebisaka émission nini yo ozobeta malonga etalema na kati ya internet. Obandi kofinga Sila ya Gabi, ekomata na 20K te. Ata 15K te. Mais je vous comprends pas. Yo kofinga nga Leketchou. Yo lapa nga te, hein. Yo lapaka nga te na yebi soki olingi okomisa nga te na série équipe nationale. Yo bato bakovanda kimi, yo bato bazobanga, yo ozomona ki yo oza danse na nini? Ba responsabilité bekomi ebele, bato batambola Nyama na yo nyama, mwasi mabe, nyasi nkele, tufi no nyama imbécile. Te mwasi solo nyama. Mwasi asanga ex, aza pasha malonga te. No ba fille tout ba mwa ba pasha. Fille tout so atelemi aza na pasha na tebe pasha azolinga. Yo oza pasha te na kolinga yo. Imbécile mwasi mabe, mwasi kele ze nyama. Te elongi mabe nyama. Yo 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 kokai nanga. So so dizanga na pedo ngo nzo finga nga na telemi yo saka yo telemi. Bozwa nga yo tula. Eh. Nga na na elengi, na secret, na goût, naza lekeleke sikoyo. Yo sikoyo yebisanga yo za ndenge nini? Imbécile solo nyama, sola mwasi nyama. Te eloko salite, eloko azeyo, eloko kele nyama. Yo. Tala mwasi oyo, yo, yo olobala nga ndeti nini? Yo kofinga nga. Diego ayebi nga bien. Diego tokokola te, tokokola te. Botokana. Totokana. Ah bon? Oui, j'assume. Totokana na ye. Oyo afinga bino seke mobali naza na aza bongo. Oui, oui. Diego, ebi ndako na nga bien. Tourner esika toya na Chwapa. Na ndako na nga étage. Na ba preuve, ye mutu azokisa nga a. Oh. Abundisa nga beta nga zuwa après azoswa na Mishka. Awa. Ye. Ah bon? Ye Jonathan mutu azokisa nga tobunda na ye. Wow. Diego mutu azokisa nga. Ah bon? Oui. Ntango olonga botialisa moninga. Bolingo elekaka makasi. Yango mona azokisanga apona azosa mishka, yango azokisanga nobeta ta telesio, nakobeta pamba tika bolingo soki elekaki, soki oimagine te kaka. Eleka kaka. Yo Sara, yo kofinga moto, yo tafi ya libabe oyo na libo de un. D'abord yo nanu papa no adeverja yo, de deux ya no abotisa yo, de trois na balikama mwana na otanga mwana, soki omeki na otanga mama mwana mwasi olongoli se kin poine. Oh, mon Keba na nga Sara, naza niveau ata oza mwasi, oza na lideso, oza na nini, nga aza naza na bidon te, naza na nga aza na nzete, me naleki yo na goût. Faire attention avec moi. Tala fi aza ofinga Karina koma obukalaka yo moto ni ofingi te, yo kumisa sila ti nayebi teke okumisa sila, ofinga Belvi. Bokeba, aza mutu te. Nga na kobanga na nga mutu te, mpe na korespecte mutu na ye te, mpo nalanda mutu na nsima lokola ma chérie, mon frère, lokola nani 43, lokola Telesi moko bandaka bacomédie na nsima. Zela nanu, ezomata ngai. Haine ya ye contre bino ebanda parce que bopesaka chance. Topesaka ye chance te. Yango wana lukaka asalama mokolo ya biso ekoka te, asala bafilm ya porno. Yo Jonathan kadima doba oti mwana Manika tuta yo ti ya kofinga Manika, afinga Manike to ndima ye ti ya finga Manike to ndima yo ta mwasi ya ex ya Jonathan, mwana ya mwana Manika. Yoka oze, yoka okele nyama, oza gute, oza mopepe, baziba solo, mazima no eza solo, so tomboli be solo, zokazoka na se. Mwasi mabe, mwasi oza na légèreté, oza gute, bayoka ko gute. Talaka fi azanga pasha lelo, bafi tu baza na pasha na bango. Oyo sofi aleki garçon babeta tatu, aza ne mokolo mabe yango bapasha tatu, tatu lokola biso boye, mwa nini, mwa lèvre, je suis moi. Est-ce que Sarah va aborder madame? Pourquoi est-ce que je t'aime? Est-ce que tu me kiffes? D'abord linga yo te te asola mwasi oyo. Mama ngai bano basala babelire na bainternet, naza plus que bango. Soki oyo ye awa ezalaka ndenge mosusu, yo kokani na bato te na koloba badélire, parce que tout oyo oloba na ngai na kati ya réseau sociaux, j'assume. E yango sikoyo, sikoyo yo sikoyo oloba na ngai, soki nabebisela yo siko, parce que biso oza eloko ya ofinga o chaque jour. Ata oyo papa bino alala yo ebima nango kaka binga tofinga otelesi, ofinga bobisinga etalinga te. Moi j'ai dit bachose, comédien basalelanga makite ebele, baloba Lekecu, me bato badefendaka, baloba Lekecu oyebi mabe, me bana basaka baofinga bato. Mais tomona bacomédien bazokote. Bazoloba te, boréagir te. Lelo ya Gabi so atie motu na mesa ya Gabi ya biso oyo te, namona ya Gabi esanga mposa olela.